Balandière de ces sources info, vous allez partout dans le monde, bolanda kabiso, botinda la biso un message, bo félicita kamusala to sa la kabino, yango to lembakate ko sa la bino to kendaka ko fouiller ba information parce que wana to benga ngo source info eza wana pona bino lelo to na lombango po makambo ezali ebele ya kosolola me to ko aborder nyonso tena mwana mboka Mike Mukeba bozomona déjà tolobi to présenter kaka directement bozomona ye likambo ya 5000 dollars ezali koningisa mokili ezali ingratitude ya Mike Mukeba to te po tomoni journaliste moko peut-être je ne sais pas s'il est membre ya parti politique ya Muzito Adolphe Moussa ancien premier ministre aye koloba que non Mike Mukeba esengela reconnaître 5000 dollars oyo Muzito apesaki na tango ya matanga. Alors, est-ce que Zali a solo to lokuta yango to yembango mbango po to ya kokundo la vérité et pas ya ye mei Mike Mukeba eza ye mei akuna te mei ye Mike Mukeba honorable aloba est-ce que za solo to za solo te na pour surtout ko aborder le kambota li consultation na aboutissement na ngondeke ko sila mokolo ya lelo est-ce que et quand même un changement toté yango na to ye ko aborder Masolwana Mokola Lona honorable Mike Mukebaye. Mbote honorable Mike Mukebaye. Mbote mingi ndeko ngai Nixon. Voilà. Lelo yo toyoki likambo ya 5000 dollars oyo utaki pa mosito oyo yaki lokola lisungi na kati ya libote zwaki matanga. Mais balbi façon ozali ko se comporter devant moto asalisa yo ezali bien te pona nini. nalingi nakenda nano naloba boye omoni lelo lokuta eleki mingi na ndako ya Faden House na ndako ya Cercle Laïs epai ya cabinet privé ya Mozito batata mikolo lokuta yango moni nabengisi libota na ngai po likambo balobi esimbika ngai te esimbi kombo ya libota na ngai molimo ya mama na ngai asi akufa zansi ya mabele Mozito akokende kotinda elenge moko bongo nanu esai malamu te aya kosimba molimo mama na ngai. Je ne sais pas Mozito est de quelle culture pour citer la mémoire de ma mère. Nayebi te soko aza na culture nini Mozito. Tu as quelle culture monsieur? Tata na ngai yeyo Panya Mukebai na sina bisa ba na Kisasa ba Kongomani na ngai bokoyeba solo ekokangola bino okosenga makambo na ye na sukisiyo. Tata na ngai Panya Mukebai ye wana oyo aza na nsima na ngai moninga na ngai tokoli na ye Niko Moke po aloba makambo ya matanga oyo wana leki na ngai ya mwasi balobi o comité organisateur ezalaki ya matanga leki na ngai ya mwasi ayali wana eyali mawa yango moni bato oyo libota bayoki mpasi ya motema babenga babi likambo ekoleka boye te mwana wana akosela makambo ya bino ya politiki aya kotia kombo ya libota te koya kokosa ya tata nanga mokolo makambo te tata nanga bayeba na Mozito koloba yango netando eke yango tata nanga ye aya nola ye na Mozito yango moni tokosa émission moko lokwa na ntosala te liboso na kota na kati ya émission na koyebisa Mozito tango akotinda mwana wana aya ko makambo lokuta netando eke pona nini yako komelanga oyo nimero ya Mozito yango omoni kombo pona nini yako komelanga ngai Mozito akomelinga mokolo poso atindelinga video o babita alobi maloba mabe yoka bakisi na sima Mike suis attentivement cet élément j'ai pas dit que c'est un petit monsieur Mozito moto atindelinga yango na kobombaka yango oyo so batemba ya komona yango akotinda bato akotinda bilenge mingi elenge wakenda obuka tomate elanga pe sila ikala manoka yango ezongi tomate eteli kwa na kinga kati elenge kende pa mama olive okendo buka tomate oya kopesa na cuisine ya restaurant ya Faden House balamba tala Mozito akomeli ngai pourquoi il m'écrit pourquoi pona nini Mozito tu m'écris pourquoi na yano liye ya liboso na yebisi eda c'est un bon sens quand même hein ezali kamba alors comme ngai il dit que na yebi yoka na yebiso na yano liye ya liboso na yebisi ancien premier ministre Tangi Minkasi a commis kombo nanga Mike MYKE na yebisi monsieur Mozito mon prénom ne s'écrit pas avec Y mais avec I ce n'est pas Mike mais plutôt Mike et je l'ai prévenu
Je le ferai remarquer dans les médias demain. Yango lelo. Kombo nanga ya pamba ko komangote mibunyo so to sene ka lokumu ante premier ministre. Ya mona ateta ba koma Mike Tyson. Ba koma ngo boni. Monsieur Mouzito quand on équipe Mike Tyson, t'as jamais vu. Autant qu'à TVT, regarde. Assez premier ministre. Mike avec je veux garder ça. Bato ba koye ba yo. Si manabagisi suna tuni, pourquoi tu t'expliques à moi plutôt qu'à l'intéresser Moïse Katumbi et à tous les autres qui t'ont regardé? Natuniye. Obigo bagi petit monsieur était. Tindele yango mon Katumbi oko kouye psaka point. Pourquoi il s'est justifié auprès de Moukeba? Qu'est-ce que je vaux? Qu'est-ce que je représente? Pendant qu'il envoie des enfants, bana bongo ne sait ma monter ba ko senga makambo. Bana on peut même attaque au kosa ba yebi au kosa te. Pona ko kota na likambo lokuta wana. Nasuki nabakisi su na ebisi. Conseil d'amis, ressaisis-toi. Sinon, tu iras de bêtises en bêtises. Wana toli na pesier. J'ai écrit ça Mouzito. Et il a lu, j'ai même remarqué, et coché bleu. Il a lu. Ebisi. Souke pa ozali wana. Okomi pakola mapakwana pamba Mouzito. Oso sali mingi mapakwana. Osuki. Siko Yves obuya nda eko pakola mapakwana ya suka. Ekolato na nzoto. O lokuta bobimisi. Na komba mama na ngai. Ekolata yo kolanda yo koyeba ngai malamu. Na tindeli sikoyo. Tweet. Oyo Edmond Izuba. Edmond azaka matanga mama na ngai. Edmond baba bilenge ba pensango batambo na nga ba makambo na ngai nyonso. Edmond a tweeté les vérités du député Moukebaï. Mouzito fait dire à un journaliste que j'ai reçu $5,000 de lui pour les obsèques de ma mère devant mon ami Dido Zamwangana. Ma mère est morte en janvier 2016. Dido est resté détenu à l'ANR de juillet 2015 à juin 2016 à cause du journal CNews. Wa yango yosuka. Mouzito a konsi. Atindi mwana wana. Mais si on continue à Mouzito, tu es mal entouré comme ça, des jeunes. Mawamingi. Mwana wana na habite so motokosi moninga Mouzito motokosi eto motokosi Mouzito. Alobite bakendaka tokendaka ko zwambongo et pas Mouzito $5,000. Mokoba okunda mama na ngai. Atangi kombo ya moninga na ngai atangi yango. Na émission ya plus que télévision et pas ya Joël Kombi. Akoyanga na yango te po okoyanola devant l'UNPC monsieur. Tu vas répondre devant l'UNPC. Okoyanola vidéo à l'appui, tu vas répondre. Mon émission no kofungola. Okofungola yango malamu. Mouzito ne sera pas là. Tu répondras seul. Okoyeba. Na bina yo alobi tokendaka bato misat mine. Atangi ya mine te. Abi tokendaka iye ngai na Dido, mon ami d'enfance. Dido a été détenu tango nga na liboso Nikolo Misato mine mito na manaboloko. Bakangi Dido na ane. Ikolema bato nyonso bayebi yango ba pension Edmond Izuba yebi yango. Serge Kabongo yebi yango. Ye moko mwana wana yebi yango. Peter Tianya yebi yango. Bato nyonso bayebi yango RFI alobela yango bakangi motopo aki distributeur ya journal. Lokwa sangeza ko tungisa bato akabila bake ko kanga ye. Bakenda na ye na ner asala sanza zomi na moko. Il a été détenu à l'ANR de juillet 2015 à juin 2016. Ma mère est morte le 23, mon père, mes témoins, il est là. Mes amis sont témoins, mon ami d'enfance. Nous l'avons enterré le 31 janvier. Le 23 janvier 2016, nous l'avons enterré le 31 janvier. Quand ma mère est morte, Moto Yomwana Wana Tangi, il est à l'ANR, détenu à l'ANR. Le grand témoin s'appelle Georges Kapiamba. Mokolo Dido abimi na ane na memi pa ya Kapiamba to sali conférence de presse pour le présenter à l'opinion. Kapiamba la kaka te to ko sa ata kutu bitumba to funda ba kalev to ya ko sa ngote makambo la gebele. Moto batangi Dido zango mongana, c'est écrit dans les médias. Okoyo ko luka yango, il a fait 11 mois à l'ANR. Mouzito. Pour sali izini ya ba mensonge na banda ko na bino. Bosuki sango na kombo na ngai nga na police to ko beta na bino nde to beta naka na libota na ngai te na libota te na kombo mama na ngai te soko fabrique osali misine na mensonge ko na seke raïs na kombo ya mama na ngai kufa te $5,000 et puis ça m'a mokoni. Il va répondre devant l'UNPC. Ma famille va se charger du reste au niveau de la justice. Ya solo mwana. Na obi na siko na sécurité zela na bisayo.
po mona li citoyen nde ekendaka tala ndenge nalataka moto nzambe pa nzambe abolingo akelinga mawa bota nde nalataka moko ya matanga. C'est les costumes que j'ai ici et cette cravate. Ça fait 4 ans que j'ai ce costume. Regardez la cravate. C'est la même ici. Et les costumes, yango yo. Bokanga yango. C'est les mêmes costumes. C'est ça ces costumes que j'ai mis. Et bolimbi sangai na kosa eloko mona kosa liboso yetando kete. Kazaka on a là tu as vu na kena somba costume mais pas Emilio Santini. Kazaka on a là tu Xavier yango. Ezali Emmanuel Kane. Yango bande ko balimbi sanga na ya pour la kisa bilamba langa. C'est Emmanuel Kane. C'est les costumes que j'avais mis le jour du deuil. Il est là. Et la cravate. Le quoi na battu la bilamba malamu autant ba lobi likambo nga bien kazaka na lataka. Na ke na luki na bimisi yango. Kekele na lataka yango yo. Yango bilamba na lataka. La veille mon kotokei morgue. Ma petite sœur est là, j'étais habillé en costume cérémonie noir. Smoking noir. Je peux citer un témoin. Ce quoi que ma makanisi mingi ya koya Freddy Chuyo alanda anga na morgue. Yango ki mobola ngo ngo ezande na kei mozito apesinga 5000 na dwin ba mona ke. Moi j'ai jamais eu de costume dans ma vie. Pour acheter un costume, il faut être riche. Tous ceux qui mettent les costumes ici sont riches. Un costume à $300, il y en a même aujourd'hui jusqu'à $50. Un costume à $500, quelqu'un qui gagne normalement sa vie ne peut pas acheter ça. Donc, maman nanga kufi ata kazaka ya pamba na koza kazaka mon côté ata tena ki mobola yango penza. Kazaka un costume, je peux pas avoir ça. Tout le travail que j'ai fait dans ma vie, le pan on a sombité, na ki mon so afinga za locataire. Bon na locataire na kana on a lolendo. Mon sang na sali bon moi nanga mo beko futanga mbongo mala monte tata nanga o eza lo pango na. Il a acheté ça passait il n'avait pas mon âge. Pour ne ko wana mboka yako ta mama musiko yo lingi na ko somo pango na ko twambongo wapi. Na ko buka banki. Tona saba ku o yo ko saka. O wana monso abi na locataire wa na ko babola yo zongela esusu. Na yo ko kaka bi. Dingana esu na yo ka. Biloko na nango na bana kisasa ba kongoma. Bon moya bato ba ko tubonga boko lo bate malamu. Tala kazaka na lataka yango na kotikela ngonga soko kotuna nga mituna libota nanga yali wana na yebisi yo mosambeli nanga avocat nanga akosala plainte UNPC c'est ça mwana wana akotela miso po bakomema ye liboso ya baninga na ye bapanzisango bakosambisa ye babengisa ye balakisa ye aloba en janvier 2015-2016 moto atangi dido était où naoki ba azobela bato te ya kotika tenga pe na moto makade tika etumba te kotika te ife buya to kenote na suka na kape moto mangongi penza na sepe to kuteno moto mangongi lokwa ngai kotika te etumba sikonde makasi yango yeye lokwa yo lukaki etumba bato balukaki batindaki yo wana bakotela yo etumba makasi okoyoka siko o libota nanga ekolengela pona ya solo balande biso boyoki honorable Mike Mukebai ndenge azali ko répondre na likambo etali $5000 nakola bisayo bato bayaki matanga ouais mozito aka matanga te OK yoka na bisayo ayaka na maman tokundi le 31 mozito est venu le 30 à minuit il n'a même pas fait 30 minutes ba témoin bali loko Edmond Ezuba ayaka liboso bato to sololi atemi akei ngana ki matanga na kokendo tika ete afinaki na loboko te eloko moko te. Et batemo bali ba Edmond Ezuba tabato aka matanga mukwa matanga bango oyoyo kangudia peut-être papa azwaki yo yebite tozoke nanu pa papa azwaki te zala la kiso bato baki kangudia kamele aki te atinde kangudia oyo Frank Diongo bato baki na matanga ba o balandaki ngai oyo kulutu na ngai ingere yango bilili ya matanga okomona oyo muninga na ngai akala liboso ta kota na FCC Thierry Mosiene pourtant akende FCC boninga kabwana akoma na ngambo oyo kabongo moto meminga matanga mobimba zangi kozananga te ye bokendo tuna ye makambo nyonso yo kabongo wana bomoy na lokuta ya oya ya mwana wana bokendo tuna kabongo yo so comité d'organisation ya kila matanga talo moni kabongo na bilili ebele oyo Chilundi mais yo zako yoka na bien na Yves Buya zaki proche na yo ebongo soko to kaboni na mwana yo so to kaboni na mwana na ebite ba panisango bafuta ngo malamu te bakomo pesa ka ye mwa
kama moko po akosenga makambo yango ebimi ala lelo bomoni akosenga makambo eza likambo ya lokoto na bi na yo tokambo nayebi te mwana yali pasi bapandisanga bafuta bamalamu te azwi batata balakisa ye mosala te batata bapesaka ye kama ayaka obaka lokuta yango lokuta ekangi ye te san oyo ozwi ya suka awo ekangami yo na mongongo awo okomela yango te okosamba san oyo ozwi ya suka batata wana bazwa ye ye aza lokola nani kamikaze tuta lokuta mosusu bango bapesi ye mosusu ye ayebisi lokola oyo omoni a celui qui a fabriqué pour Mozito là j'ai envoyé le tweet ici à Mozito hein. Je suis sûr que là il s'est demandé mais Dido c'est encore qui tokozwa Dido bokomona Dido balandi biso na RDC Source Info bokomona omoni baninga bayaki omoni Franck Diongo Jean le Chef Boussa bato baninga matala ya solo toke mbango ma papa toyeba ko peut-être azwaki 5 millions pa Mozito ayebisi honorable te totuna le papa to sur la epo esengeli vérité bima mokolo lelo mbote papa mwana ngai yo oza papa ya honorable Mag Mukebai bozwaki matanga likambo ya 5 000 $ bimi peut-être ndenge bokomi kolobela ngo mokolo lelo ikwa koza lojo 5 000 $ wana honorable ayebi te soki ozwaki yango to expliquer bato bayeba po bato bazoluka vérité awa toza na RDC Source Info esika toluka bainformation à la source po vérité éclaté eza ndenge nini merci mingi papa na ndenge yo se déplacer pour ye contribuer ngana makambo ya 5 000 $. Oyebi ke ngai na bandi musala à l'âge de 18 ans ntango na sisi humanité musala na bandi ko api na ex bank du Congo lelo ezali BCDC ntango na sali musala na bank du Congo à peu près 7 ans na démissionné basali bank de Kinshasa babengi ngai pona kende kosala service change ntango na kumi na bank de Kinshasa alors na monté service change ntango na monté service change baluki tofongola agence na sele batindi ngai na ke ebongaki te na zongi ntango na zongi na besi munde tozalaki na ye monsieur Souli azalaki français abina nga te tofungoli agence moko na intercontinental oke na intercontinental nasali na bandi musala ntango na bandi musala nde lupango ozokomona ezali musala na nga nasala na banque de Kinshasa nazalaki na intercontinental na agence ya banque de Kinshasa na eza na banque du Congo ex banque du Congo eza na banque de Kinshasa na semba ata 1 franc nazalaki na clé ya porte centrale ya banque de Kinshasa na inter nazalaki na fungolo ya coffre nazalaki na secret ya coffre ngamoko banque albio moko za responsable soki ebungi yo moko nazwa ata 1 franc ya ou bien 1 zaire ya banque de Kinshasa te na ndenge na lungo na banque na ndenge bakanga pe ba banque mais sikoyo Mozito na ngai nayebi te soki tukutana wapi na mwana oyo oyakanisa malamu azako makambo bilobalo lokola moto azana mutu te il fallait avoir ndatuna nanu ke papa wana pona bino ba journaliste pona bosaka nanu ba enquête po boyeba teke moto wana azaka ndenge nini te nazaka na habitude ya kozwa mbongo ya motu te papa oyo opesa mbongo nazoye nakei na ntango nazalaki na sali na mesende mokulu ya Klaxio bapesa mbongo 32 000 mpona tinda na mali 32 000 $ mpona tinda na matadi nakuti excédent ya 1800 $ na kati na zongi na verset 32 000 na zongi na bi patron bongo no leketi likolo yango na pesi bayo kutina na banka na chèque pour na servir mutu moko yazaki na ba documenté na banka na biak toke na chèque yazaki 4000 babimisi 4500 ba pesi ngai na yo mutu ana siminga na bilamba za kubena na sim kana kama timbongo na zongi shidwa na mazo na bima matanga mbongo nayo mwana anatangi mbongo abi papa ekokite 4500 abi tala chèque atali chèque 4000 abi papa merci alors nazwaka mbongo ya mutu ndenge wana te papa mando Mozito aya soki apesaki ye mbuya aya beke papa na yaki na mbongo na pesa yote na pesa yo adoro rokisaki mwana nayo ya mbali journaliste Mukebai te aya yebisa ngai Mozito pe na yebite tukutana aya tamukono moko te na mona Mozito boyite ngai ata ye utuni ye Mozito kende pa na ye tuna ke yebisa ngai tata ya Mike Mukebai usobo kutana yo yebie elongi na zandeni kendo tuna ye soki ayebisa yebingai kwa msalo yakana mbuya yagwebisa ngamo kwa pesa nge 5 000 $ wana oyo eza diffamation na famille lokola ye Mike ye moko alobi plutôt tozo porter plainte na parquet akende kulakisa biso muntu ayaki na 5 000 $ apesa ngai to apesa l'un de mes enfants
alors alakisa mwana wana abetala mwana nayo na pesa kimbongo azali ya po bana nakanyo so azali malekere moko akufidele nyerma alors aya alakisa ngai ke mwana oyo nde na pesa kimbongo atika bilbaloba bino ba journaliste parfois soki bozo kende pa bato butuna ka bango bi ose ko yebi famille wana oye problème so so le kaki muke bado bagite tata ya muke ba ya kana fidele kana ibi na ka fidele te tango babenga ke na chaîne ya télévision tukenda alakisa ngai esikana butaka na fidele esika yaka te bino ba avant balikambo kendo kutamba na no yeba ke mutwana atakandengini karakter na ngeza kuna na vanja umuni na bimi na ke kuna na bimi muninga pesa ngana ni 1000 francs wanete nataka na ndinga nyongo tena vina ngai meme avant mama na bino akufa na pekisa na yuko kuzwa nyongo ya muntu te avant tuna ngai maleke tuzana mbongo te me avant sala likambo tuna ngai na ndenga kufia kenda na nyongo ya muntu te meme ngai na simba tan francs ya muntu te pesa ngana nyongo wana dobi na ko pesa na linga biloko wana tena vina ngai éducation na zona ba famille na ngai père na ngai zaki protestant alors attaque même pasteur éducation pesa ngai eza éducation ya na kendo uzanga moyo ya mutu na vanda na ngote nazo akate papa muninga ya même ye mai comme kebai na yebite soki akenda kuza banyo éducation ngai na pesa ye na ndenge tuza kolia eza la te talibiso moko puis biso nyonso tuzaki ba pauvre mo kaka biso te mboka mobimbe ya de pauvre ba pauvre wana bazo se débrouiller na ndenge na bango tuza se débrouiller na ndenge na biso na ndenge batangi classe na bango yebe tout d'abord ke nazaki na bazaki 14 moko akufina Afrique du Sud moko akoti kufasika oya kufasika oya zaki licence en sciences économiques bango nyonso batanga na sala effort de façon que batanga bamona mwana na moko te na bakuruna wa mwana ya mpanye ye wana kuruna bado batika bado ba de lokona zo senga na mbuya des fois za ko yao na éviter soja ibanga bien alors atika bado ba avant da sana journalisme soki peut-être bazo ko pesa mbongo kuna amonika ba pesa $50 tikana keni ku citer famille wana mais tôt ou tard ko coûter cher parce que mgomsa oye kuvanda makara kaka na ndenge wana alors atika bado makambo na ngana ibiso yango wana na pesa merci mingi. Ok, balandi biso boyoki réponse ya papa atikali kosimba $5,000 wana te atikali pe kokutana na Adolphe Mozito te c'est-à-dire ayokaka ya mona peut-être na ba télévision mais batikali kokutana na ye boye te mais eloko to retenir ezaka mibale atikali kozwa mbongo wana te et puis alobi bakoporter plainte nde biloko mibale to retenir tokende mbango kozwa Dido Nico ami d'enfance. Ami d'enfance. Voilà. Dido batangi wana batangi po moto atangi po ayebi ke toyoka na kate. Au moins tina atangi il passe utiliser. Na tinde Dido maloba. Vanda. Po soko ba utiliser yo bakobenga yo témoin. Tango koya ko témoigner bazuze bakoya ko kanga yo pour faux témoignage. Et donc moto atangi Dido atangi ye en sachant que quand Azana dit de tout Kanakate, il s'est dit, ah, je me dis de mon côté. Lelo yeyo niko, na tindeli mabakenda ko ebisa Dido, soki akokenda ko kota na makambo wana, akota yango ngala likambote, libota ngai ko funda. Oyo ye niko moke, ye aza moko ya baninga o bazaki na matanga. Akoyebisa yo, moninga ni azaki na matanga te, nani azaki na matanga. Poto koli na bango na ye, na Dido, na Rifin, bato azaki na matanga. Bayaka mokolo wana. Ok, ndeko Nico tozo yo pe ko ça pe moi ndambo la vérité. Ah, Mike Mokeba ya lobi na papa. Bon, vérité, mbote d'abord. Oh, on est dans le bain de vérité parce que dans information oyo lobi na 17h meka benganga expliquer nga. Na tokuta na 10 de oba otanga kombo. Na 22h. Abisinga bi meniko comment Mike akotino maloba boy pananga. Pour ye Mike abiki tangu mama azalaki mama kufaki ngana zaki na aner ye mo tanga zui makambo ya ro kan sete ngana zaki te poni po bachanga na makambo boy alors na sala ki de fa ngana na di a isadi ki abina na la mukalobi na tongo ya na tongo na ye na kinde po na zui na ni a abiniko nga makambo na yebi ngoti donc ayebi makambo na ti na kata matanga tozaki ngai na mwasa Dido na mwana Dido to longona ba 19h na bovan donc soki bakende ko mbongo na Dido na Mike na Yves Dido azaki te
Dido azalaki na ane siko Dido oyo ayaki kozwa mbongo na molimo to na nini wana nde place toyebi te namoni lokola mozito abimisaki Dido azalaki te aye Dido tokei azalaki tozwi na mbongo ane. epai na ye bongo ayebisi mwana ne wana mopaisaka bikende ozongisa ye donc naye tokutana naye tozala na Dido ayebisaka biniko nayebi makambo wana C'est qu'en conclusion, nous sommes dans le quota. ya lokuta Voilà, donc un bango bango, tous on a une petite sœur, il y a honorable été. Bonjour. Vérité Zanine, bonjour. Bon, ngai vraiment na kokamwa nanu Yves pour na kosalir nanu mémoire ya moto ya kufi. Parce que aya awa, avanda awa, amela awa. Awa ezaki défilé moto oyo akufa azali mama po na ye. Mama po na ye. Atanga yo nazoloba o naza ndeko po na ye. Akokai koloba politique mais famille te. Soki ye ndenge na landi ye alobi ke non ezalaki na comité moko basalaki po na matanga. Soki alobi comité ye aloba na comité wana ye azalaki na charge nini na matanga ayebisa biso. Po ngai nde mutu nazalaki responsabilisé na matanga. Ngai malgré naza na grande sœur liboso souvent nga mutu ba charge nga na makambo wana nyonso. Soki Yves Buya alobi ke $5,000 azwaki c'est ka pesa kinga nga na pesi Mike te. Mais na maboko na nga nazwi 5,000 te. Ça sous-entend que Yves akende kozwa mbongo ye moko mutu ali yango. Donc alobe sika ya lela kimbongo awe komaki te. Na nyonso oyo azoloba pona ko salir mémoire ya maman. Ngai ezosala nga pasi. Na moni ke ye alobi ke nga mutu na lie mbongo. Alors ngai na lobi na yebi mozito te. Na yebi mozito te na mona mozito na matanga te. Batu nyonso okutu ba Mike Galaxy na photo na mona te. Na mona Frank Diongo na moi jour enterrement et na fleur na ekotika. Mutunga na mona ki wana. Onga na ko témoigner ke na mona Frank Diongo. Mais Yves lokwa ya lobi makambo mbongo. Problème ezate ngai na lobi boye. Yeso bako funda ye na sesaki. Eza pona ba journaliste. Mais ngai libota ya mukeba itokokene na tout droit na parquet. Donc acha na mutuna ye ke ngai na lobi boye. Lokola ye akomi ko salir famille. Alongwe na politique. Ayeba ke tokokende. Puis parquet tokokende ayeba ke na sengi mozito enda za la témoin po ye mutapesa kimbongo wana. Mozito abima témoin a témoigner likambo ya mbongo wana. If Buya na ebisi yo zandeko lokolo boy kindeko ngana yo tokokende parquet. Soki libota bakoza na tante ngana za nga ménagère, j'assume poto ke na yo parquet o laksa 5,000 pour lokola ngai nde nazalaki na makambo matanga. Ezalaki pe informel entre nous dans la famille yo lobi ke comité ezalaki. Alors ngam na liembongo. Lokola ngam na liembongo donc ngana telemi sikoyo to bunda pe longo na yo to koma na parquet biso mbale to si isali kambo $5,000. O ngana zalaki na ngoyangwana. C'est que on soit na bozo luka ayana ba preuve il y a $5,000 au ya lobeli. Ayana ba preuve nyonso. Mike soka lobi ke Mike alataki nini na matanga. Mike alataki complet smoking jour enterrement. Et puis smoking wana eza ya lelo te. Ezaki ya lelo te. Ok, ça va. Message leki kundo la vérité mais protocole si jona mwana mboka Maki Mukebai. Voilà quoi ajouter avant de clore tokoyoka nanu ndekoniko azana loba koloba simatozong l'honorable Maki Mukebai. mais vraiment merci na parole oyebi esenga mpasi d'abord ke koyoka Yves akoloba mpona kolutile Mike vraiment eza mpasi mingi awa ezalaki ndako ya moto nyonso tu mama oyo akufa wana azalaki mama ya biso nyonso tu Yves akotanga kombo mama na boye te na makambo oyo te et puis Yves nde bobi ke ingratitude mais il faut qu'on appelle reconnaissant quand même Yves azalaki ndenge nini na age nini azalaki na position nini ntango baoyokola mosala bazwi mosala epa na ye biso ozali bacamarade mana okokotango mingi te okokoma lokwa mozito kokotango mingi te okokoma lokwa mozito oyo osali bato nyonso yango na baye mozito n'a pas fait le millième de ce Katumbi a fait pour le Congo et pour le combat tala sikoyo komokosa makambo te apesa yenga mbongo mpo ya matanga il commence à mentir oyo tosala mpo na bato nikolekisa yango bato mpe basala mpo na biso koya kokoma lokwa mozito soko bandi otanga yango okoma lokwa mozito mozito moko moso otanga ya bato te na basosiete akabela moto okoya kokoma lokola ye ya solo balandi biso vraiment boyoki vérité
vérité côté la vérité toya kokundola boyoki mwana mboka Mike Mukebai me ya mboto leka na sujet na koinforme bino ke bokolanda image moko kaka na émission oyo oyo bokomona makambo eza kolekana na SNL directeur Kayombo DG ya SNL okei koengage na SNL Chaleur oengage Chaleur na SNL na mwasi na ye batikala kozala bajournalier te batikala kosala test te garçon abetaka mbonda na PPRD oengage ye oremplace ye na numéro d'ordre bopesaki bajournalier basalaki test ozwi numéro d'ordre wana opesi ye tant que journalier asala test azala numéro d'ordre wana bato nyonso engagé wana tona liste na bango tokobimisa yango likambo wana tokokena ngo ntina suka toyambaki bandeko oyo bozolanda na image kala mingi te botala bamosusu basali ba 15 ans bamosusu basali ba 20 ans comme bajournalier ka mokolo baye kosala test basali test na bango mpo baengage bango bazozela résultat bino bozwi bato ya pe perde bachaleur basi na bango na bamosusu na bakulu na mosusu bokotisi bango baagent ya SNL. Alors makambo ekoleka na SNL tokotikala kotolere yango te esengeli bazongisa bandeko na droit na bango bino moko bolanda bilili bozala toujours branché to continuer na honorable Mukebai poto clore sujet oyo lobani ozali nango concernant na lombango oyoki tata nanga alobi tokoli na pasi toali bato bali babola na lolendo mobola donc pauvre dans la dignité digne dans la pauvreté monsieur Muzito tu as compris tata nanga ebisio ndenga sai mosala tika ozwa mbonga moto te nous sommes pauvres dans la dignité et dignes dans la pauvreté kozanga eyali ngambo te na ye kopesa yango memela ngai oyoki totangi biso basukelasi na kimobola libota na biso oyo ya liboso istem ngai gradué ya ifasik oyo akufi licence en économie oyo alandi architecte IBTP oyo mwasi avandi asise na ISC oyo alandi asisi na droit na William Butu totangi kelasi tata bundi tokei kelasi tobimi pe bato oyoki ngai eyali mawa ya koya kokoselaka bato makambo kasi na kosukisa likambo wana na lombango koloba nayoki mwana wana abukaka tomato na kingakati nasi nayebisi mpi emanoke ebandi akende obuka tomate akenda kokenda kuku ya Faden House abi comité organisateur ezalaki ya matanga ta moto aki nanga matanga tongo pokwa Serge Kabongo. Ici, Serge Kabongo prend la parole au deuil. A coupé ce témoignage. Bon, tout dans Serge Kabongo, c'est au comité organisateur. Quand il prend la parole ici pour donner des témoignages sur ma mère, Ngai Batuto Sololi na Serge, Nasi na Solana di Kamota, on a bimaka boloko. Ne maman, elle a quand il peut kananga bioza lombe. C'est le témoignage qu'il fait. Bon, tout dans Serge Kabongo aussi, c'était un comité organisateur. Ne mototia qui est al Malobo. Il est là. Il prend la parole au deuil. Tout le monde, tout n'a rien. Le fameux comité d'organisation, oh, moi, nous, soko ba pesi $100, bongo et telemi. To yeso ba pesi $100, bongo et telemi. Oh, yakoloba. Mais maintenant, tu vas t'expliquer tout ça. Maintenant, comment tu vas t'expliquer? Pour $100, bongo et telemi. Donc le cerveau ne tourne plus. Telemi, aïe. Si katango alobi awa sikoyo, koya koloba nini? Omoni oye okoti elinga makambo ya mituka kili ko nyonso lobi basanzo nyonso lokutana ye komonana okokenda nango te na suka ya solo mwana mboka toza suna tango mingi te me tokotana na makambo eta lotiliki na mboka na biso likambo lotiliki likambo ya chalet na sina yoki yango eyali pasi yango toyebisaka bino yali malamu okonza mboka na ndenge malamu po mokolo olongo akopema chalet aki kodondo awa chalet akoluka mosala na Sénat PPD apesa suma ndoki te na mbongo ali benga yo PDG bombaka be chalet kuna etumbu ekolanda yo lotiliki yali ya kokufa kasi likambo lotiliki esengeli koleka
likambo ya PDG. Le courant électrique est un problème à régler dans la durée. Et Sengeli, awa bokonja fesi komi bati ya mayele ko bakisa ko bongisa inga. Ba inga oyo balukaka déjà inga 1. Inga fazo ya monene Kabila potani nango ata kokiango te. Akei boye ache West Core na ba pays Afrique Austral akokita zongi boy te le loi c'est le côté. Et Sengeli ko zonga mbamosu na nzela ya projet ya Banque mondiale. Pour te basala, il nous faut d'abord augmenter la quantité du courant. Et que Singapour bakisa. Tant que tu bakisa, côté est-ce que Singapour n'a qu'au distribution. Il y a deux problèmes à résoudre. Pas sur toi dans l'autre dit que l'autre bah quoi que bon ça moi mon kasi peu bonga seko et allez l'autre. Faut dire la vérité aux Congolais. Au moins zongo tango ya Kabila abakisa moi courant mon na zongo. Ba bakisi courant kasi ba tie ba Singapour pour la mango na kisasa. C'est ce qu'il faut faire. Transport et courant, ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème au niveau du gouvernement. Ça, c'est pas la SNEL qui peut faire ça. C'est le gouvernement. Hein? Les bagogos ça makambouane. Il y a seulement un peu de presque un souka mettre aussi ça m'a sonné sur le lot 30 le bel cambo est allé consultation dans quelques minutes tu es na biso awa les lois za clôture il y a consultation ndenge ba no sango et pas il y a porte parole à Dieu à chef de l'état. Et là, on a beaucoup de si ma consultation pour les autres, mon chef d'État a la consultation, tout le monde est SCC, a bandu concerté, ba parti nyonso total koto senko yepe na mulongo moko au juste to kozela nini na suka masolo consultation ba panisango boloki songi ba ebisaki bino mokonzi nga Katumbi ya kitango abimaki aboye kolo bo mokonzi nga boye ko bangane na lo kapena koloba te to ba etokozela président Félix Mokonjamboka ye moto ko bimisa biso secret ya consultation bo zwa biso te na motambo ya bino ba pandisango ya mibale na ebisi bandeko na SCC na ebisi bandeko na Seneko bo pe mani tango Mokonjamboka akoyamba bato e ali te kaka na ngonga wana bino pe bokoma kokendo kutana na bato bino bandeko ya Seneko batata episiko boye bindeke Kabila kosaka bino awa bakongomani baye koyina bino boye bakate bonsa biso to kosana ya bino ya bokese bino bo ali basai na nzai biso to ali ba politicien esengeli bosali ya bino biso to sali pe ya biso boye bitete bosaka akor malamu ya Seneko lokola rapport de force ezaka te tant bomemaka ngo pa Kabila saki nini atie Chibala asaki nini atie Olinga Nkoy sika yango biso ba politicien botika biso mosana biso to créer rapport de force na Kabila. Mettez-vous en dehors botika to créer rapport de force to ko Kabila na ebite moi no mobali o batinde yako bao bayaka na lisasi bakozonga lisasi Kabila tango zonga ki sima na loi électorale 2015 biso to ke mandoki okozonga ka bwana boko pamba boko ça ce sont des intimidations vous allez intimider tout un peuple yo moi mobali o makambo ta na ko kelo mawa quand Kabila a reculé en 2015 en janvier to ki na mandoki akozonga to zonga sai ka maboko pamba Kabila reculera okingai moto kobeta lisasi apo akimisa Kabila ate to apena masasi te masasi mandoki ali pona mboka Kabila to kozonga soka maboko kabo okozonga yo mwa mobali oyo maloko loba mille laka pe zana pona ebi Barnabé yo bio akado na bana ya hotel Barnabé obio akadogo monsieur tu as plus de 50 ans d'âge non yo akadogo afdele yaki en 1997 Soto Biwana, tu n'as pas moins de 50 ans. J'étais connu dans l'RCD. D'abord, au Ebisi Batotoke, au Yaka Okimi, Yomo Okima qui ça. Attends, en 97, Okimi, quand vous êtes revenu en 98, en 2003, vous avez un monde qui est en négociation. D'accord, à l'Osakate. Pourquoi tu mens comme ça au Congolais? Si tu as âge, j'étais connu en CD. Na âge, tu n'as pas moins de 50 ans. Son a longoli 23 ans, il y a Afdel Bandé, 1997. Et il y a soko yaki mwana moke awa na tango Afdel waki na 27 ans. Bakadogo bazaki na 27 ans. To baki na 16 ans, 12 ans. Abi pe na yaka kadogo tata mokolo yaka kadogo awa. Oko luka lobi kono so nani wana benga yo pesa. Ah ko bape mo tu veux intimider les Congolais. Yo ya kadogo à ton âge là. Dis donc ton âge à la télévision. Journaliste na motabiki si on pense ça. Tu es né en quelle année? Kadogo yaki bano bayaki na 13 14 ans.
Yo yawa 27-30 ans. Obi toyaki Kadogo. Yo yaki Kadogo. Au moins, vous aidez les gens. Les gens viennent devant le micro. Ils parlent. Les journalistes n'ont pas de background sur le passé des gens. Hein? Ils parlent. Les journalistes ont tout été. Ce type est du RCD. Il est revenu ici en 2003, 1+4, au profit d'un accord. Hein? Ah, les Canadiens, non? Regarde, le monde qui a l'issage, les boumoussés, comme yo mouné, yo so c'est bête yo côté. Hein? Les boumou yo wana, yo so l'issage yo côté yo. Ya solo moi na mboka, c'est quand une minute na biso to silisa. Sélection l'élection dans une minute tika nango na we étalé meeting aérien salema ke mikolo mileki bato musu ba kolobie. Esengela ke salema na est. Awa kimia ezali. Meeting aérien. Soko ingosema na est ekosenga kosangisa Rwanda na Uganda. Ba mboka linga te mboka musu uta musika e ya kosala manœuvre militaire pembeni na bango. Ekosamaka na Rwanda na Uganda ekosamaka. Eloko yali passé ali soko sengi te bato basanga na Rwanda bakongomani balinga te. Oh meeting aérien, manœuvre militaire, objectif nango mingi ezaka, effet psychologique, dissuasion. Et pas il y a ennemi interne to ennemi externe. Soko moni manœuvre militaire américano-sud-coréenne. Ingo bateba ko kebisa Corée du Nord. Keba tabi bunde to nango. Awa Angola ye na manœuvre militaire na biso meeting aérien. Ennemi interne Kabila Keba. Keba soko meki Angola ko beta yango wana. Les autres là crient pour rien Kabila capter mais il faut pas suivre les gens qui crient dans la rue. Kabila était un ancien chef d'État, il a capté. Angola ebisi. Pena ebisa ka autant bato baramonduki. Mais soko bitumbe bandi. Moi je répète ça, je dis ça aux Congolais. Mais la personne qui a intérêt, qui est la paix, il s'appelle Kabila. Kabila sait ce que les Américains préparent contre lui. Et en cas de conflit armé, ce serait une porte pour réaliser encore. Il le sait, maintenant là c'est tranquille. Les Américains ne peuvent pas quitter les États-Unis. Venir, il faut passer par les Nations Unies, il faut des autorisations, il faut, c'est compliqué. Mais en temps de conflit, qu'est-ce qu'ils ne feront pas? Kabila laissez. Vous vous trompez d'analyse. Hein? En cas de conflit armé, ce qui va arriver ici, bon, Kabila laissez. Hein? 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 De toutes les façons, Moto n'a posé à Kimia, il s'appelle. Yo, mon état, Félix Tshisekedi Tomboki, il a dit, qu'est-ce qu'il a dit à ces détenus? Boti en assez, mon boulot est à la tête. Il essaie. Il essaie. Toute situation trouble ne lui profitera pas. Toute situation de grave crise, de conflit armé ne profitera pas à Kabila. Il essaie. Et il évite ça. Ok, comme na souka bande ko balande biso na RDC Source Info. To sepela ke ko sala bino mosalo to se déplacer pour na ko luka information à la source na mwana mboka Mike Mukebai ayambi biso pe ayandoli na mituna na biso na mai ekolekana na mai ekolobama par-ci par-là. Bonjour réponse na kanisi ya ibela ko bezali te. Tata wana libumo essayé monene wana soko lisai. Oh banabe. Soko lisai c'est beti wa ata mbango apa manevite ka kokima. Ngaya ngalika ta kokima. Mais kadoko mesana ti bakadoko mesana. Libumo ye monene na kofinga te. Libumo ye monene wana. So lisai c'est beti ata mbango ya pamba bana de ba kokima yango te. Ya solo tokutani mbala simba. Merci beaucoup. Na basi na papa mutanguti auti ba Congo ayazo lukao DG Sinel ezaka wapi papa femme saine tozo nyo kwa matosa la bona réseau tozo zelo côté Sinel ezaka biso mingi autorité biso ko torturer biso excellence papa tomoni pas excellence maman s'il vous plaît maman excellence to sali ba lettre presque na ba institution nyonso bazo répondre biso to bali le quoi ba journalier to service nel tamulaye sinel alinga exploiter biso puis abandonner biso boy to ki au monde a gouverneur de la ville pour manifester mécontentement na biso liboso ya concession ya sinel gouverneur le beza impossible mais pour constituer une délégation pour que c'est audience et pas DG pour que sur là attendez les lettres si il est donné lettre on a autre ça na ba référence pour tuer en 4 et puis déjà pour ya biso toke au monde assistant na yemoko agent ANR na premier niveau na DG to solo na nous a demandé pour prouver biso que c'est à manigancer la liste des résultats to sali ba preuve union sur le festival à la fin du compte il est passé ici dans le contrat il est
batiki biso yo tobi toya epa na yo SNEL abimisi liste ya 5000 journaliers. Or biso moko tosali identification ya bandeko na biso bajournalier tozaka 1922 ya pamba bango babimisi 5000 bango baza retenu na kati na bango bamosusu oyo topesa baliste ya nyonso bafictif na protocole d'accord tosina na SNEL topesa etikali kasi la bisi nde tokotindela sikoyo Comment depuis 6 heures? mokonzi merci lokolo ya kondo Tshisekedi baja SNEL baye koreklame makambo oyo bazosala bango epai ya DG. Ndeko, qu'est-ce qui se passe au geste? Parce que bakolanda bino monde entier. Hollande bino monde entier, qu'est-ce qui se passe au geste? Ce qui se passe actuellement na kati ya Kinshasa awa biso toza bato tosali test na Société nationale ya électricité SNEL. Avant à organiser test wana a recensé biso plus de 5000 toqué na ba test. C'était prévu ba test après 3 mois. Mais SNEL a même une année. Bon, on comprend qu'il y a eu suite à Covid-19. Mais na kati ya Covid-19 wana ba profiter ko manigancer ba liste afin ba kotisa bato basala na bisoté. Tant va publier le résultat le 22 septembre 2020 awa nde oyo omoni ba contestation au Salamana ville province à Kinshasa et toke ko saisir ba institution nyonso ya l'état tozi suite toke même pas gouverneur de la ville à permettre à bisoto to salata marche pacifique pour na to manifester mécontentement na biso. Gouverneur a exhorté Bisso tout en écrivant une lettre à toi que n'est pas DG. Mais déjà Bisso. Raison pour laquelle on a Bisso Awa et pas honorable Jean-Marc Aboun a décanté la situation. Tomoni Makambo et Koti Makamoko, il y a politique ainsi de suite. Oh Bisso, toujours Kokufa, victime peu innocent pour rien. Rétablir Bisso na droit na Bisso. Servir SNEL depuis tant moulaï et SNEL au travers des résultats na bimisi à Lokuta, il faut rétablir biso na droit na biso. Il y a eu des protocoles d'accord signés. Il y a eu des protocoles d'accord signés avec la SNEL à respecter à ta marche et à protocole d'accord mon côté. Il y a un moment où biso n'est pas honorable. À mettre fin à la situation afin de SNEL a rétabli biso na droit na biso. Merci beaucoup. Papa ngai maman Micheline akoko ajouter boye. SNEL ezali société ya mboka. Po ezali implanté pe ezali bato mayele. Mais loko esalami do eza engagement moko ezali les plus malheureux et les plus salité de tous les engagements ya mboka oyo na ba société nyonso. Omona wapi mutu abomaka bato ya kuluna bako engagé. Na liste ya SNEL okomona ke mutu achangeaka mbongo na liboso ya bureau ya SNEL bakoengage ye mutu oyo akoya kwa kriole epuis aza wewe baengage ye okomona wapi mutu oyo chargeur ya mbongo baengage ye ezalaka te soki baza bamonopole na bango bakoengage parce que eza baengagement ezali officiel non baengagement oyo ezali officiel mais bakozwa baliste na biso bakombo na biso bajournalier ya solo basalaka misala toza ba 20 bazali ba 30 bazali ba mosusu ndina biso bakufa eza pe na ba mosusu siko baza na hôpital bauto osika ba moto baengage bato mosusu non ata silence na bango wana bazosala en tout cas Papa Tshisekedi, président de la République, a tellement un état de droit. Tout ce qui est na souka. Que les hommes passent, les institutions
question reste. Comment Azonyo Kolabis dans Mboka Nabiso? Et puis, est-ce qu'elle a qui vraiment discours à chef de l'État? Azo Yassiko na nouvelle adresse. Pas notre Zobota. Donc, c'est vraiment que nous avons des délinquants et ça l'a caché. Tozo Senga état de droit Nabiso a engagé Biso parce que Toza va payater. Toza peut ba nouveau unité nationale. To umeli. To yebi ma belle. Comment il y a DG en anani? DG Bosco Kayombo. Jean Bosco Kayombo. Asa grand frère Nabiso. Bon, Tozo peut se ba respect nyonso. Mais pourquoi Lingi Bongo? Est-ce qu'il y a sa parenté? À sa parenté. Et le quoi ça là, mais to kotika yango te parce que tant que c'est les hommes abelés yambo comme si on se doit babel ba congolais to kotika le ko wana te. Tozo kende na a commis circulaire to ça là te. Oui, mais sikoyo dans chaque CVC na organigramme ya SNEL et ça na 77 agents. Mais so ko kate, to yebi SNEL très bien. SNEL les awa et pas na biso ba journalier. Ba clé ya cabine, ya ba pes, et c'est pas biso et ça na technique za commercial. Et là comment ko échapper biso ti. Et ça la ba test wana c'était de l'eau à boire. Et ça qui testait. C'est comme moi mutuna yango bino boumé na kate SNEL. Et là konene ezo sala ke courant est à l'instable Kinshasa mobile. OK, papa, courant est à l'instable tendenge ni. Ndenge za boye par exemple na Kingabo awa. Ba câble sikoyo toza na temps ya intempérie ya mbula. Ba câble ezo pola na se. Sikoyo tant que recette ezo kota. Baso sumba ba câble te ba repart remplacer. Alors, courir kozala te. Ba jape bazate lelo ceux qui bon et robima peut-être 10 bon. Pour na ba technicien qui da kozala dépannage. Alors, outillage ezaté. Ba câble ezaté. Ba technicien ba kozongi sa courant ngo ndenge nini. Il y a un moment que Kinshasa comme Kinshasa molili ba journalier ba to sala ka musala alors lokola bazaki mbongo ekota to ekota kate mbongo ekota ka le compte sera par jour mbongo ekota ka na SNEL mbongo ekota ka na SNEL 10 millions nini to kotisa ka mbongo na SNEL SNEL elonami na ba journalier elonami na ba agent bango bazana na ka ba signer ka document ba journalier ni ba to sala ka musala. Les longs engagements va continuer ici, papa. Nous tous, tous par exemple. Bon, mais bon, Koloba. Qui cause exemple les années. Na passé carrière na nganyon surtout na SNEL. Fait pour l'avantage à bachère. Pour faire na ye. Jamais. Toi salaire oh ya peut perdre. Oh ya sala ka boulwana. Ndeba engagé. Sina na zubo mwana nyonso tu bo jeunesse nyonso to lebiso na minito kitoko nyonso na zana ngo esili na SNEL tozo sala pona ko lukela mbongo biso basi ndoko boni biso basi tozawa soko koti réseau muto bonganga ata bona bomba kimbongo place nini akobimisa mbongo foya ya kofuta ba en réalité bazu ba tu peux perdre ba engager bango. OK, c'est bon. Alors siko ba engager banani bakabase le chaleur oyo na Willy Musheto ba changer baza banani baza ba janse comment ça fait il ba vrai journalier bazate bazu batu ya PPRD bazu batie bango na ba place oyo biso to nyo kwa minango siko na moni makamango biso bet nyonso tout ko maka PPRD papa na bi que PPRD de to salaire bozolo bo salaire wa sala ba des gens. Oh, tout le monde soit IDPS ngai kutwa bengala ngai na sala examen pour mona ngane loko yo. Bamona ngane signe oyo. Laksa. Bamona ngane signe oyo, bazui numéro d'ordre na ngai ba personne mutu mususu. Bon? Bon, papa ngana sala nga monteur ya travaux neuf national pendant 10 ans monteur de ligne. Moni poto so mona yo. Poto 6 pouces. On va luka camion gris, ngana tele misango ma pekanga. So kelanga na hôpital tam sunto to ngana malade na 4 francs le kana opération. Sikoyo ba écarter yo. Bazu ba militant peut perdre, ba cotiser sika na bino. Comme preuve. Ba tika pe ko sala ki journalier batika pe kosala test te balobi na mza PPRD te bamona signe oyo na moyena kota na liste wana toza basi bato bango bazwi po baza bato ya PPRD bazobomba nzoto na PPRD comme déjà aza moto ya PPRD
yango ya futi bango na PPRD bongo a saboté biso comme tout na PPRD en tout cas son les a organisé kaka na ba journalier à ville à Kinshasa oyo bazo sala na kata SNEL OK c'est bon bapesa mikoto ça test yen pepe ba mutu nyonso na numéro d'ordre na yo ba ko afficher ba examen na ba numéro d'ordre za na ba kombo na biso te mais ce que chose étonnante numéro d'ordre nanga 411 bapesa yango mutu PPRD mambenga ni butembo héritier numéro nanga yango 411 bapesa yango mutu PPRD mambenga ni butembo héritier numéro d'ordre nanga o babaki na to ça numéro to ko mangona ba papier na biso examiner to numéro to sel mais numéro nanga d'ordre ebima mais na kombo ya mutu mususu bon c'est que wana bakosaki le problème ça boy hein empereur amonaki ke azana batunaye ya parti politique oye ya routier a doublé biso ke na test to ndimi pe test to kina test to zui avant to na test ba ficha ki na ba CFS nyonso ba kombo na biso mais ça m'a étonné est resté bimi déjà géré au état déjà peut-être parce qu'il est malade alors nous sommes en septembre na réseaux sociaux père aussi ça tout contrat ça maintenant dimanche ba jour nous ça ça maraté donc président je crois que jour alors les communes to quitter na DG to loba pona injustice ça na tango yo boyi abandi olanda biso mwana ndio ça moi si anga ko na cortège otina so colonel ya garde présidentielle ayaki azo élément na biso banato ozwaki atilo tout de suite ezate nde yango toye papa Jean-Marc Kabou to pesa pas pembe na yo alobela parce que tozo souffrir parce que biso lelo ba to ata mo to za tozo yango te ba pesa ba PPRD to moni o animateur ya PPRD Kabasele abimi oya beta kambunda wana abimi mais ça le peut tester que Mouchetou acha makelele abimi oya yumbi so ikodo yumbi PPRD acha moi si ça nous a étonné. Chaleur, abimi yé na mwasi na ye. Chaleur ça na nationalité. Bon président, atayo mo président. Yango tobi ke emsu makamozo commettre le kilo bojo tama instance nyonso to n'était pas président suna. Solo mo ça matene tobi ke to ye papa Jean-Marc Kabou ataka pembe na yo. O ne to lo ba boye ko mela yo. Président, ba to balingi yo to ba mo préparer deuxième mandat na oté. Bana ba président si bazui mbongo ba pesi ye. Conseil kala la présidence azui ntango kaka azui mbongo esili akomi kosila basoda colonel na babengana biso bakanga biso na bakali fungola ngayo na oloba bakatanga bilamba basoda baye baye kokota bakatinga bilamba totikali bonjo tokolele azo financer bongo papa tosepeli makasi tozwa solution epa na yo bainstance nyonso totamboli instance nyonso totamboli bakangi biso na bakali fungola papa mpona état de droit na biso towela droit na biso biloko ebungi kosa na kosa babimisela biso bavrai journalier oyo basalaka mosala toza na posa na liste wana ya 300 aide oyo bapubliaki wana comme retenu bajournalier ya solo babimi baza 68 tout wana baza bato ya PPRD na barekomande na bango sikoyo tozotuna papa ya ade na biso ya SNEL akanisi ke likambo wana lokola lebo mwana boye SNEL lebo mwana boye tokotika alala pongi a raisonné un jour te ke Mama Micheline na groupe nyonso bakotikaka yende akotika biso DG Kayombo tika biso mama Micheline na ye biso ko régler loko na biso te makamo na biso te sina lele bo mwana na biso mais yo yaki. Ça va, merci, message de Mino Kokoma. Toko bunde koma bino mo bokolande ko. Ça va. Ah bokolande ko e kokoma kaka lelo. Toko chama kelele po musala biso yangwana. Voilà.